Oleka oloba bien. So monga nayoki mapale, nayoki mapale mpona mebele, comprendre? Nayoki mapale mpona mebele, mpo souffrance nga naatala ke nga naleki moko kitoko ezaka monoko nga azala nango. Nabengana mibali ti bayaka balinga yo, nga nabengana bango, comprendre? So nga mayaki na bakoki me na nga nabala, natali ke nga mona bakoki ya bala aleki te, me natika. So mosusu omona teke tofela nde atiko otali ti boye, nasombi top moko, yo nasombeli yo moko, me ozopusa pembeni mponga namela nini, namela masuba ya nani? So oya nini, ya nani? Ya lipasa na ngai, etali yo. Ya lipasa na misato. Faso na misato. Nafa bon parole, hein. Ngi asombi yango. Tala, cuidado, hein. Cuidado. Cuidado. Deixa. Deixa. Natika te, eza Oh. Yo oyoka soni te, olongo aleko ngomela na nous fais isso. Nous fais isso, hein. So olandi nga pa problème te, mela nyonso. Komela na ki boki aza te. Komela mela aza pe te, mela. Mela kasi. Ki aza? Te, mela, mela soto kende. Mela soto kende. Problème te, mela. Olipa eza te. Soki alipa totanga boye nina. Naza nango ti. Ntongo naza nango ti. Nabimi bana ntongo. Nakela oyo na kikolo nazwi 1000 kwanza. Na 1000 kwanza oyo adepasse oyo nasomi lokola deuxième douzaine natikali na 400. So 400 ndako fo elia, tolia nini? Komona mama nyonso eleka yo mona mona mama. Nazoloba no mama mosusu otusala yango théâtre te. Mama mosusu ete tosolola taki clair taki ya na yo ya na abanga azongi sérieux, azongi sérieux. Mama mosusu so mosali bavanti ntango azonga sérieux, comprendre? Ngai na otalisa yo eloko ye ngai na oyo evansi ngai na yo mpona bayeba biloko na ngai namelaka, me natali ke tookemba omoni opane mpasi yango azwaka mbongo na biso ya mabonza. So problème eza nini? Problème eza boye: yo nde luka moyen osola na pasi yango, obenga ye. Ngai na akosela kufa osa pasi yango ke dor akufi. Ya teke kopesi ngai ji nakota ya buzoba no ya saleté. Mo tokitisanga va niveau nga va la reine na boye nakokosaki oyo okufi mpona nazwa nini? Oyebi banda papa biso bazala na catholique, si bakufa catholique, tokotya kombe na catholique. Pardon. Si tokotya kombe na catholique, toti boye bimisaka sinde mpo oyo yango toluka tolia oyo tolia kuta ya na yo apo tolani na ndako ovandi nzala ya solution ezaki yoka ya ntia matalana. Solution ezaki solola sola na pasango, oyebisi ye boye, botoyoka na boye, yebisi ye boye, eya omela zala na bapesa bango omela, talisa ye boye na miniti ono eza boye, dora akufi. Soki apesi, asenga mbongo morgue, mbongo morgue ya ba $200, mbongo oyo ata 200 récupéré, 200 récupéré, ngai ata 100. Eza peso babiki oyo mbongo libulu 400 $, yozi 400 $. Ndeko mosusu aza ozwa. Kasi ya kongo teke tosolola biso boye, tosolola bongo ki tosolola na palin, mambo esila. Ozo comprendre? Tosolola na palin, comprendre? C'est bon, toyoka tosolola mama, toyoka tobongisa vie, imepesa mbongo po ozwi mbongo. Mama, mete muzika. Comprendre? Mosusu nayebisi yo ekendaka bien, ozo comprendre? Po yoka te okontede ya makambo nanga ya idée ya bien nakomizonga ya nasimba nani. Tokatala na somo ya na ngai beta ya na ngai tete donc osopesaka boye nde bete mote ya na obeta boye ni wapi? Ya suka. Abeti cs. Elo alinga omoni alinga kopaa nini, atalaki atosalanga papatino na aleki moko ya libanga, leki oyo adefendre nga partout, kasi mokonga na kasi te yanga. Okosola na ye. Pardon, pabon bomoswa yo moko ngai bobengaka era okuta ya ndako. Mais so mbongo oyo ozwa te. Nazwa. Ozwa. Ah, mama mbongo okipe te. Eh? Mama mbongo toto oloba okipe te. Olakisa nga tai na yo kitoko na misu na mabele lokola chaussette ya mbwa. Bango chipana oyo osala mbongo bakanisi soki pena asololi nde apesi 500 to 600 comprendre etu ndumba okolibere ta 200 so comprendre okomela so ndumba sikoyo kufa nzito yango serieux yango boye Ozali na file milembisa. Nalinga nakufa ezali ekozala mbala liboso mpena moto akufa aseka. Sinakufa na moto na ngai tya boye. Yesu yaya akufaki na susi ya mbongo futi yani kolalaka ya Bobengi déjà. Kala. Non, tobengi te. Tosala roi deya ke aye sikoyo bino bolelanga na Zela ya Zela biso mpe bakame. Fia nini? Fia makata. Ozala bongo poa biso ozalaki na beta. Boyelaka te ata nde boye. Osimba place oyo akomekaka te. Yo nde moto ofukama makasi koleka ngai, yo otikanga. Okesheni bilamba, okesheni bilamba, bilamba bato bango na quartier. Bilamba zoyi. Mokongo, mokongo. Tokabula yango à l'aise. Okesheni bilamba, okesheni bilamba. Mais okibela pe mais. Osamba, osamba. Yoka yoka, Nzambe moto apesaka, ye mpe moto abotolaka. Botika kolela, botika kolela, botya na se siko etosengani kokomemela moya. Tozakala titifa. Yesu Kristo bolakamaka siko ezosenga nini? Tolokole bagumbagu mbongo. Esenga likona likonda kobiakotendela moya. Nabekazomona kasi bongofuka marito. Bopesa nabwaka. Kosala mbangu eza penisi kobangisa. Biso na biso topolaka mbangu. Yango wana kosala mbangu. Atiki. Molimo boyo motema na kimia Sala mbangu nasala mese bwa suka Po akende na kopema. Asembola moni mbongo. Bandeko toyangani Tolakisa mokonzi esengo yo esengo ya biso Tokangi maiso tobondela Yemei tata Nzambe Nzambe noska maritu Nzambe na bela shura Natiki mwana bwana na maboko yo Tulekisa manika ekomeka bomoi mwa ezala mille sans effet molimo mwa mopema na kimia. Kosala mbangu bakokanga bino pamba natiki bino so bokomi botie sina. Nazozela sina. Merci Bassam. Bassam nakotika. Lamuka ya na ngai. Eh, Cindy. Ya na. Ete. Tambo. Eh, bakomi mesure yango mpe. Bino mesure yango papa. Eh, komi eza eza Eh. Après nga nakufi. Si. Yeah. Labi bato sala na koka moko. Ezu kitoko. Omunda be akosa na ye. Eh, eloko te na yaya te. Yaya. Yana. Te. Ah. Dora. Nini? Dora. Oh. Otoka boye moi makasi boye nini? Dora, Dora. Nakola ngoko ba moi yango te. Nakote. Inopema te. Azopema te ya. Azopema te. Azopema te. Mama. Eh. Azokosa. Akangi te Dora, tika ba shema wana nini moi yango te? Tokende zela, zela, nayebi ya tokela mbongo otika. Tokele ya Dora. Oh. Ndenge yalingela mbongo ayoki mpenza sokei na mbongo na moto Dora walimeti. Eh! Meti eza te na ndako. Mama! Te eza na. Yaya! Ye Dora! Eh! Asa jete, na moko masolo. Mama. Tala, ba jete, eh, ba jete. Na moko masolo kuma masolo. Yaya kwa mabina banji wana pe. Yaya Kobe. Yaya. Yaya Kobe. Ye Dora. Ye Dora, mbongo yango. Mbongo mpona mbongo ya Dora, mbongo yango. Mbongo yango ya Dora, yango mpona sima chosa. Mpona pasta mo. Mpona pasta mo. C'est la Nazoyeba te kotelema kotelema nzela me nayebi ya elobi na Dawidi me a Dawidi bakende kokende na Moize nini mosusu ya ye na bino Dawidi. Oyebi osali nini? Nalingi aventure te. Nalingi aventure te. Komonaka na couleur mosusu to ebandi oyebanga na omonaka yango te. Na boyo omonaka oyo nga nazalaka. Eloko nini? Koloba na foi wana te. Yo kasi bakuta na foi wana. Oyebi osali yaya nde aza boye. Oyebi oyo osali mpo wana yo ozobimisa wana molimo ne mpe malaki ba retire yango. Tala! Onerve nga te. Molimo tata nani? Tata nini oloba? Nalingi kuta eloko ya te papa. Oluka te koko ya kosima na nzoto pasango. Nalobi ka bongo nabandela 3 fois 4 fois maloba na nga te. Oyebi oyo osali. Oyebi osali nini yo mobandela makolo. Molimo na kimia kutu wana alinga te pasango ya. Opesaka kanda. Oyebisa molimo mpe na kimia na ndeni. Adawidi na nini oyo koloba bongo te. Elingi bongo te. Nini? Asango, pardon, tosesomolipaya na biso tozoza mbongo na yo. Bolobaka Dawidi. Pardon, même. Pardon. Soki so natali. Ozozala ah pardon même. Ah. Ozoya. Yana ndeki. Yaya alobaki nini? Nazo comprendre. Yaya ote na yaya na kufi. Bon, oyo Dawidi alobaki nini? Ke lokola oyekisi okaba pepe soki tokosi ke moto azobela obete azoyoka yango fièvre boopesa fièvre boye Mpo na nini? Mayanga apesaki te yokanga te yokatanga yaya. Naza français, naza français. Bozosali konda. Mais ye Adawidi. Adawidi ndenge nini yokana te yayebaki ke tokosaki akufa mpo opesa biso mbongo mbongo atokabola lokwaka liboso ya bilambo nazwa 300 dola te 200 dola bango bakabola lokwa yazwa sali yazwa 3. Bino bolingi bokosa mope. Nabongisi Pasi esali biso bongo eza na ndenge ya sentiment te pasi bongo wana tozosongisa. Te, eloba nango bashina wankeshawa. Ezali mbongo ekoti na telefone totransfert ozonga ekoti nini ekoti. Wana Mbongo ezali. Nakobengaki bato oyo tokosamba. Elakisi nini? Basango elakisaki nini? Ye okufi nde solo. Kobomo yebi. Ndeko boboto.